Tozali koloba donc tozali koloba lisolo ya ya creation. Na kati ya creation tozali komona Adam na Eve. Nzambe asalaki mutu na image na ye selon mokanda ya Genèse. Asalaki mutu na image na ye. Biblia ezali koloba liloba ezalaki kopepa likolo ya mai. Mokili ezalaki mpe na eloko te. Tanke mokili ezalaki na eloko te, me Nzambe azalaki kotambola toujours likolo na mai. Soki totangi na Genese 2 tokende komona na verset 7 ke mai ezalaki na se ya mabele mpe ezalaki kopanzana. Mai ntango ezalaki kopanzana, ezalaki kotambola na mokili mobimba mpo na koyeba ke mokili oyo esalama bele na moto moko. Nzambe asala mai, apanza yango. Asalaki te ke topimeli Afriki mai, topesi kaka baeuropeen mai. Alobaki mpe te ke topesi baeuropeen mai, topimeli baafricain mai. Me Nzambe asalaki mokili na lolenge na ye. Mokili na biso ezali mokili ya esengo. Esengeli biso mpe bato tozotambola kati na mokili oyo tozala mpe bato ya malunga. Aleluya, gloire à l'Eternel. Bien-aimé, naye koyebisa bino eloko moko oyo ekomplikaka moko na moninga mpe. Source ya Adam toyebi yango. Adam Nzambe asala ye na image na ye. Eva awuti na koti ya Adam. Bien aimé, nalingi na natake mingi mwasi kati na esika oyo. Mwasi yo obotama na lisanga ya mwasi na mobali te. Me mwasi yo owuta na koti ya Adam. Mwasi ozali na sekele na Nzambe. Mwasi oza lipamboli na kati na libota na Nzambe. Mwasi ozali eglize ya Nzambe. Mwasi ozali na ba ozali na sekele oyo mobali akoki koyeba te. Po ete Nzambe ntango asalaki Adam na image na ye, Bible elobi alalisaki ye pongi na nsima ya kofula ye pema. Alalisaki ye pongi. Ntango ye alalaki pongi, esengelaki abimisa Eva. Ntango ye abimisaki Eva, makambo elekaki libanda ya mokili. Adam na kati ya pongi ayebaki yango te. Makambo Eva solola na Nzambe, mwasi zala makasi po ete makambo Eva asolola na Nzambe ezalaki kaka sekele ya bato mibale. Po ete Adam ntango alamukaki ayeba makambo oyo Eva asolola na Nzambe te. Na yango naye kokebisa mpe mibali, mibali bokeba mpo na basi, po ete mwasi aza mutu moko oyo bokoki kotushe te, po ete mwasi amema Jesus Christ na kati ya libumu. Eza eloko ya kokamwa, mwasi awuti na koti ya mobali, balongoli ye na koti ya mobali, me kaka mwasi azali kobota lisusu mobali. Kaka mwasi azali kopesa bomoi. Na yango, bien-aime, tokoki komituna bakoko na biso bawutaka wapi? Bien-aime, imagine nanu, banda nanu kokanisa na descendant na yo. A part première generation ya koko na koko oyo abota mama na bino, na sima ya première generation oyebi lisusu nani? Eza mabombami ya Nzambe. Na yango yo oyo otiaka tembe ke Nzambe a existaka te, keba. Basimbaka mbeli na songe te, basimbaka mpe moto te. To réchaud ezali kopela, yo ozwi liboko na yo oke kotia, keba, kotungisa Nzambe te. Bien-aimé, na ntango tozali komona Nzambe alobaki na liloba na ye ke bose multiplier na kati na mokili oyo, na kati ya création. Alléluia. Tozali komona, nazokota na jardin d'Eden te, nazoleka jardin d'Eden. Tolingi tozwa image mpo na koyeba source ya mutu oyo alingaka makambo ya Nzambe te, ocomprendre ke source ezali nini? Adam na Eva babotamaki na lisanga mwasi na mobali te, me Nzambe esengelaki asangisa bango bakoma mwasi na mobali mpo na balakisa biso ke ndenge nini tokoki kose multiplier. Mwasi moko te akoki kozala ye moko na ndako mpo na bota mwana azwa zemi. Mobali moko te akoki kozala ye moko abota mpe mwana. Elakisi ke mobali aza na valeur na presence ya mwasi mpe mwasi mpe aza na valeur na presence ya mobali. Eza ke mobali yebaka valeur ya mwasi, yo mpe mwasi yeba mpe valeur ya mobali. Mobali respecte mwasi ndenge yo obalaki mwasi. Ta soki otali image ya mama na bino, ozwi image ya mwasi yo obali, ata na kanali ya mama aboti yo, respecte mwasi na yo na kati na ndako. Na yango ntango Bible ezali koloba na biso ke Abraham okozala multiplie na kati na mokili mobimba, tozali komona uh, Adam na Eva babotaki eh, Kaye na Abel. Bien-aime, na kati ya Kaye na Abel, Bible ezali na biteni mibale. Makomi ezali na biteni mibale, mpe biso bato na mokili oyo tozalaka mpe mibale mibale. Adam na Eva babotamaki motyopo moko, me vision ezalaki moko te. Ismael na Jacob ba, bazalaki bana ya Abraham, me lipamboli ezalaki yango moko te, vision ezalaki yango moko te. Isau na Jacob babotamaki na libumu ya, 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 eh, ya Isaac, me vision ezalaki lolenge moko te. Bien aime, na yango esengeli toyeba meme Jacob oyo abengamaki Israël, alleluia, babengaki ye Israël na Genèse 32. Kombo ya Jacob esika abundaki na Nzambe, esika elongwaki, esika akomaki Israël. Akomaki Israël na image ya kozala tribu 12 tribu ya Israël. Na yango, bien-aime, tokoki komituna banani bato babotaki Adam na Eve. Adam na Eve, moto akoyeba bato oyo babotaki ye, esengeli bazala na kati na molimo, esengeli baluka Nzambe, esengeli bakota na connexion mpo na bacomprendre ke nani oyo abotaki Adam na Eve. Alléluia. A partir ya Kaye na Abel, bien-aimé, Ofrande ya, ya Abel, Nzambe asepelaki na yango po ete Abel azalaki mobokoli ya bameme. Mosala ya Abele na ya Kaye ezalaki ndenge moko te. Na yango lukunia na biso na se ya moi, ata baboti bino na mama moko na papa moko, bien aimé, mais vision eza moko te. Alléluia. Gloire à l'Éternel. Vision eza yango moko te, bien aimé. Vision eza yango moko te, bondela Nzambe. Soki omimona koza incapable mpo na kosambela, bondela Nzambe, bien aimé. Nzambe azali na bomoi, Nzambe azali malamu. Bien aimé, tozali komona na création Bible ezali koloba na biso na mokanda ya Genèse 6 na verset 6 ke Nzambe aregretaki mpo na nini asalaki bato na se ya moi oyo, mpo na nini asalaki bato. Lucifer anva babwaka ye na se. Bien aime, azalaki adorateur ya likolo, esengelaki Nkolo akitisa ye mpo ete abundelaki trone ya Nzambe, alingaki azwa bunzambe na yango, esimbaki te. Bien aime, yango wana babwakaki ye na se. Bayaki kobota ba géant, bayaki kobota bato ya milai, bato ya minene, bilongi kitoko, me mitema ya badiabulu. Alleluia, gloire à l'Éternel. Nzambe aza na bomoi. Alleluia. Na yango, bien-aimé, tozali komona Bible ezali mbeli ya mino mibale. Kote mosusu ezali kobongisa biso, me kote mosusu ezali kokata biso. Bien-aimé, pona esika nini yo okolanda, nzela nini ya malamu okoki kolanda. Okoki kozala wana ozali komitungisa, ozali komituna mokili oyo na komprandaka ndenge esalama te. Koma mai ezalaki na se ya mabele, koma mai ebandaki kotambola ndenge nini, ndenge nini libulu ya mai etimolama na se. Bien aime, toyebi eloko moko te. Oyebi ndenge libulu ya mai bafongola yango te. Eza na sensi ke moyen pe to comprendre yango eza te. Kolinga te oyeba ke Nzambe abotama ndenge nini. Nzambe abotama te, ye nde moto azali mokeli. Alobi ke avant creation ye nde azalaka. Bien aime, eglise ebandeli na, na, na arke ya alliance. E, a Bible, e, Bible ezali koloba Noe fale atinda Nzambe fale atinda Noe asala masuwa. Masuwa wana alobaki ke Noe akotisa mwasi na ye, bana na ye, basi ya bana na ye. Esengelaki banyama pe bandeke oyo ya malamu bakota. Bien-aime, mokili ekufaki. Mokili ya liboso ekufaki. Me Nzambe amonaki esengelaki bato ya malamu bazala. Yango tozomona na mokili oyo mabe na malamu ezali. Esengelaki Nzambe na kati ya bato wana amonaki nde Noe moto azalaki moto ya malamu, Noe moto azalaki integre, Noe moto azalaki na boboto. Alobi ke no, nakotika yo boye te. Alakisaki ye mabaya, bien aime, na ntango wana mabaya ewutaki wapi? Alobi na ye kende kozwa goudron. Goudron ezotalisa biso Saint Esprit. Mabaya ezali kotalisa biso protection ya Saint Esprit, bien aime. Po ete alobaki ke atonga masuwa. Masuwa wana ezali kolakisa biso image ya eglise. Masuwa ezali kolakisa biso image ya eglise. Ndenge moko mpe tozali komona na Matthieu 14, bien aime. Matthieu 14, Bible ezali koloba Yesu azalaki na bayekoli, Yesu azalaki mpe na fulu. Na kati ya fulu wana, bien aime, atambolaki na fulu te. Ntango asilisi kolesa bango, ntango asilisi kolesa 5000 personnes, esengelaki bazonga. Mpo ete aponaki bango te, bazalaki baponami te. Likambo ya koponama eza eloko mosusu. Aponaki bango te, bien aime. Esengelaki azongisa bango. Ntango azongisi bango, azwi bayekoli, alobi na bango bokatisa mai ya Jericho. Bien aime, bakatisa mai ya Jericho na makolo te, na mutuka te, na avion pe te. Alobi na bango ke bozwa bateau, bokota na bateau. Bateau etalisi biso image ya eglise, bien aime. Bateau ezotalisa biso image ya eglise. Image ya eglise mpo na louange mpe adoration. Wadoraka Nzambe wapi? Mwasi ya Samaritaine, haleluya, na Jean 4. Ntango akutanaki na Jesus, azali koloba na Jesus ke nayebaki ke bongumbamelaka Nzambe na ba montagne, me Yesu alobaki na ye bangumbamelaka Nzambe na montagne te. Bino soki bongumbamelaka Nzambe na montagne, biso tozali koadore Nzambe esika nyonso tokuti ya bosantu. Tokotatola Nzambe aza na bomoi. Na yango bien aime Noe azali kope eh, bato masuwa ezali kopesa biso image ya eglise. Yo oyo olukaka elongi ya Nzambe te, yo oyo osabotaka Nzambe, yo oyo omimonaka kokoka, yo oyo omimonaka koza na mbongo, yo oyo omimonaka koza na bana, lobi na lola okokende na bana te, lobi na lola okomema mbongo te, lobi na lola okomema eloko songolo pakala te. Biloko nyonso yo ozali kolula ekotikala nango na se ya moi oyo. Sala bisala, bien-aime, yeba source na yo, bien-aime. Tika mabe, bana na Nzambe, totika mabe, tolanda Yesu. Kaye akendaki wapi? Kaye azwaki etumbu, Kaye azwaki etumbu ya kotambolaka mokili mobimba. Nzambe apesaki ye etumbu mpo na mabe ye asalaki, mpo na koboma leki na ye. Bien-aime, meme ba reponse ya mabe ezali kopesa gloire epai ya Nzambe te. Na ntango yo ozali kotuka mutu, na ntango yo ozali koboma, na ntango yo ozali koloba mabe, esengeli okeba. Kaye akomaki mitelengani. Genese 4. Aleluya. Tanga Genese 4, okuta image ya Abel na Caïn. Bien aime, totika mabe. Mokili oyo eza nango ya Nzambe. Mokili eza ya Nzambe, tika mabe ndeko na ngai. Komitala te ke yo so obonga, komitala te koza na bambongo na yo, komitala te koliaka bien, komitala te kolalaka na mbeto ya kitoko, komitala te koza na entreprise yo fongola, kotala te otonga bandako ebele, yo mpe moyibi na ye koyebisa yo tika moyibi, landa Yesu. Oyibi mbongo, siekoli mbongo ya bato na banki, oke kotongela yango ndako, yebaka ndako wana mokolo moko ekozika, ndako wana mokolo moko ekokweya, ndako wana mokolo moko ekoboma na libota na yo. Osepeli a Nzambe vema atiki yo, otongi na mbongo ya moyibi, me suka nango okokweya. Bien aime, tobanga Nzambe, tokota na masuwa ya Noe. Tozali komona Noe ntango akangaki masuwa, bamisusu bazalaki na ambiance, bamisusu bazalaki na kolia na komela, bamisusu bazalaki kobala, bazalaki kosala kindumba kaka na esika wana. Me mokolo wana ntango Noe akangaki masuwa, mai bien aime eyebanaki kote eutaki te. Mokili ezalaki na ebale te na ntango wana, ebale ezalaka te, me Nzambe alobi ke sala masuwa. Soki nazoloba ebale ezalaki te, esika masuwa ezalaki mai ezalaki te, me nalobi te ke oseya ezalaki te, mai ya oseya ezalaki, me esika masuwa ezalaki ezalaki ya kokauka. Bien aime, peut-être quelque part yo mpo ozali ya kokauka, luka mokolo moko okoma mpe mutu, luka mokolo moko okoma mpe mutu oyo akozwa zele ya kosalela Nzambe, ya koluka elongi ya Nzambe, ya koadore Nzambe, ya kotatola Nzambe, ya koluka kokota na masuwa, kosala mosala na Nzambe na ndenge Nzambe alingi. Gloire à Dieu. Bien aime, mama Kiese ye alendisaka na ye kaka. Lucifer azalaki adorateur na ye, koloba na mosali na Nzambe oyo amikomisaka ke ye nde Nzambe. Meme na kati na eglize bakoma koadore yo. Kita, kita po etotombola Nzambe. Toza na posa kotombola bato te, toza na posa kotombola baprofeti te, toza na posa kotombola bapastere te. Pastere mpe azowelela royaume du ciel, profete mpe azali kowelela royaume du ciel. Peut-être mutu yo ozali kolanda lobi akomona na ye bokonzi na Nzambe te, me na ye koloba na yo kota na masuwa na Noe, kota na masuwa ya Noe, kota na bato na Pierre. Pierre amekaki mai, Pierre alobaki Jésus ntango bamonaki Yesu azali kotambola likolo na mai. Aleluya! Ntango bamonaki Jésus azalaki kotambola likolo na mai, babengaki ye fantome. Bayekoli babangaki, nzoka nde babosani ke Yesu abandaka koya vers bango. Nkolo alobi na bango, bobanga te, eza ngai mwana na Nzambe. Me Pierre alobi, Seigneur, soki ezali vraimen yo, benga ngai, ngai mpe nalingi natambola likolo ya mai. Mwana na Nzambe, quelque soit le problème, linga ozala na risque, risque oyo Rahabe azalaki na yango. Rahabe azalaki chrétien te, Rahabe azalaki mosali na Nzambe te, Rahabe azalaki prostituée. Bien aimé, azalaki mutu ya libota ya Jésus Christ. Me mokolo moko Josue wana na mort ya Moïse, azwaki Josue azwaki baespion, atindaki bango na mboka Jericho. Moto abombaki baespion wana mpona baboma bango te na mokonzi ya Jericho ezalaki Arahabe, tanke mwasi ya ndumba. Peut-être yo mpe oyo okrwaka na Nzambe te, mokolo moko Nzambe akoutilize yo mpona osala mosala na ye. Zala Arahabe. Pierre ariskaki. Pierre alobi ke mokonzi, ngai mpe nalingi natambola likolo ya mai, nalingi natambola likolo na mai. Mokonzi, ngai mpe nalingi natambola likolo ya mai. Mokonzi alobi na ye, Pierre, yaka. Pierre azalaki kotambola. Bien aimé, Pierre akoti na kati ya mai. Pierre azali kotambola, Pierre azali kopusana. Bien aimé, ntango mosusu kobanga ekweyisaka biso. Ntango mosusu kobanga elongolaka train na rail. Ntango mosusu ozalaki na yo na voie ya normal, me na kati ya kobanga olongwe na rail, bien aime. Na kati ya kobanga okweisi libala na yo, na kati ya kobanga obomisi bana na yo, na kati ya kobanga obomisi nyonso oyo ezalaki motuya mpo na yo. Me Jesus Christ ayaki kotambola likolo ya mabe, ayaki kotambola likolo ya maladi, ayaki kotambola likolo ya pauvrete, ayaki kotambola likolo ya kindoki, ayaki kotambola likolo ya baprofete ya mabe, ayaki kotambola likolo ya bameli masanga, ayaki kotambola likolo ya bato oyo bazalaki besterile. Esengelaki Elizabeth, aleluya, abota Jean Baptiste mpo na koya kofongola nzela oyo Jesus Christ akokaki kotambola. Gloire à l'Éternel. Aza Nzambe bomoi. Alléluia. Bien-aimé, Nzambe aza kaka Nzambe na bomoi. Nzambe aza kaka moko. Tokochange ye ata mokolo moko te. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Il est digne d'être adoré. Alléluia. Aza Nzambe Abraham, aza Nzambe Jacob, aza Nzambe Isaac. Bien-aimé, esengelaki Kaye na Abel bayeba, haleluya, ke Adam na Eva nani abotaki ye. Oh Jesus, balobi ke ngumbamela Nzambe, soki ongumbameli Nzambe okende koyeba bapara ya Adam na Eva. Na yango bien-aimé, Nzambe na bomoi azali kobatela biso bien-aimé. Tongo etanaki kala, nguya na Nzambe elati nkembo likolo ya sika, mabele ya sika. Wana Pierre azalaki kotambola bien-aimé, nazopesa lisese oyo ezali na Matthieu 14 na alleluya, a partir, alleluya, ya verset 46, alleluya, kino na se, bien-aimé, 46 kino na 40, kino na se. Soki botangi yango, bokende kokuta Pierre na bayekoli na ntango Pierre azalaki kotambola likolo na mai. Bien-aimé, Bible ezali koloba Jésus apusanaki, kobanga ememaki Pierre, alobi ke mokonzi nakokufa, alobi ke mokonzi nazokoka lisusu te. Me Pierre atelemaki, alleluya. Jésus Christ asimbaki ye na liboko. Peut-être, bien-aimé, ozali kozela nani akosimba ngai. Yebaka Yesu aza na bomoi, yebaka Yesu aza vivant, yebaka Yesu azali kosala, yebaka Yesu atelemisaka, atelemisa bakoka. Bien-aimé, eza prophète te moto abikisaka, eza pasteur te moto abikisaka, c'est la parole. Alleluya. Nzambe azali malamu, aza bolingo. Bien-aimé, alobi na Pierre: yaka. Asimbaki Pierre na liboko. Bien-aimé, akendaki na Pierre esika bayekoli bazalaki. Bayekoli ntango bamonaki Jésus Christ na Pierre, bien-aimé, bafukamaki. Bamonaki Pierre aza kaka na bomoi. Bamonaki ndenge nini Pierre akendaki ye moko, azali kozonga, aleluya, na mokonzi. Bien-aimé, mokonzi na biso azali moto. Tozali komona na Daniel 3, bien-aimé, alleluya, alleluya, Jésus. Baninga ya Daniel, baninga ya Daniel baboyaki kongumbamela bikeko. Boya kongumbamela bikeko. Bien-aimé, baboyaki kongumbamela bikeko. Bukondo-Nazar, halleluya, asalaki moto oyo ezalaki makasi. Yakanisaki moto na ye ezalaki makasi mpona eboma Meshak, Eshada, alleluya, Abenego, bakufa, alleluya. Me Nzambe azalaki na bomoi. Bazalaki moto na kati ya moto, moto ekutaki moto, bien-aimé, na kati na bango ole bazala misato. Eshadrak azwaki bomoi, Abenego bazwaki bomoi, alleluya, po ete ye azali Nzambe. Balobi ke Bible ezali koloba Eshadrak, Meshak, Abenego bazalaki na moto kati na bango. Yango wana Jesus Christ akotaki na kati na bango mpo na kobimisa bango na libulu ya moto. Alleluya. Roi Bukondo-Nazar atikalaki na soni, azangaki position, azangaki moto akotuna. Bien-aimé, Nzambe na biso aza na bomoi. Gloire à l'Éternel. Nzambe aza malamu bien aimé. Nzambe aza malamu bien aimé, nalobi mingi Nkolo apambola biso. Biso tozolanda nzela na biso, tozali kokende Allemagne. Nzambe alola aza elongo na biso. Nkolo apermettre tosala porta, reportage oyo, reportage ya liloba Nzambe. Tobandaki kosolola fale lisolo oyo tokotisa yango mpo ete biso nyonso toprofite na yango. Oyebi na nsima ya première generation na yo, oyebi bakoko babotaka bakoko ya ba première generation te. Na ntango ozali kolala, ozali kolamuka, zala reconnaissant. Loba kaka merci Seigneur mpo ete olamusi ngai. Merci oyo epesaki David Nzambe na Psaume 103 na verset 1 azali koloba na biso boye, nazopesa yo merci oyo ewuti kati na motema na nga. Sikoyo yo pesa Nzambe merci koleka merci oyo eh, eh, oyo David apesaki Nzambe. Alobi na deuxième verset ke nalingi nakumisa Nzambe oyo ya ngai. Nazokumbisa Nzambe na ngai na kati na motema na ngai. Bien aime, kumbisa Nzambe na kati ya motema. Pambola Nzambe wana omonaka te. Alobi ke esengo ezali na bato oyo bandimeli ngai kasi nde bamonaka ngai te, bayebi mpe ngai te. Me yo na ngai tozo ko jeûner, yo na ngai tozo ko prier, yo na ngai tozo ko adorer, yo na ngai tozo ko louer, yo na nga tozali kokota na kati ya louange mpe adoration. Ezali na louange oyo Nzambe alingaka, eza mpe na louange oyo Nzambe alingaka te. Lokola louange ya Arahabe ezalaki agreable na miso ya Nzambe, louange ya Pierre likolo ya mai ezalaki agreable na miso ya Nzambe. Po ete tozomona ebandeli ezalaki na tempete oyo etungisaki masuwa. Jesus azalaki ya kolala te, bien-aimé. Jesus azalaki ya kolamuka, po ete Bible elobi alalaka te, animbaka te, aza lelo, aza na, aza, azalaka na, na, na passé, aza na présent, pa kozala na futur, pa kozala libela na libela. Nzambe. Amen. Aza mokonzi na kokamwa, bien-aimé. Esengeli tokoma bato ya liboma. Yesu alobi bangumbamelaka kaka Nzambe na montayi te. Esika yo okutami teya liloba na Nzambe po ete libota na Nzambe epambola. Meme bazoison, bandeke likolo baza na posa koyoka louange pe adoration. Pe naye koyebisa mama moko po lisolo ebandelaki na Adam na Eve, naye koyebisa yo mama, oza na sekele na Nzambe. Ndimela Yesu na kati ya motema na yo. Po ete Bible ezali koloba na mokanda ya Deuteronome 6 na verset 5, Alleluia, pesa motema na yo, pesa nzoto na yo, pesa bomoi na yo mobimba epai ya Nzambe. Pe ngumbamela Nzambe wana, fukamela Nzambe wana, kofukamela bikeko te. Bien-aimé, bikeko bakosala yo eloko te. Bandeke bakoyembela yo, bisi pe kokumbisa yo, po ete yo nde yosalaki bango, na yango bakonetola yo. O ngai mpe tika nayembela yo, po ete yo nde osalaki ngai, otindelaki ngai mobikisi, bakufelaki ngai na ekuluzu mpona bomoi na ngai, Nkolo na nga, o mpo na nga, tika nayembela yo, po ete yo nde osalaki ngai, otindelaki ngai. Mobikisi akangola ngai na masumu mpo na bolingo na yo Nkolo na nga. Nkolo apambola frère Mete moyembi ya nzembo oyo. Nzambe apambola ye. Tosuki awa bien aime biso tozali kokende Allemagne. Tozali kokende toza na nzela molai. Nzambe abatela biso nom de Jésus. Alléluia. Topesi otoruti mbote, otoruti makila na Yesu eyeba kosukola mpe Nkolo azala pilote na baavion oyo ezali komata na ntongo na lelo na bato bazali kotambola na batre asimba bibende oyo ememaka barai ya batre mokonzi zala na biso na autoroute nzambe zala gps na biso na ntango oyo molimo mosanto okamba biso molimo mosanto ozala na biso molimo mosanto osunga biso molimo mosanto aleluya tu es digne d'être adoré seigneur merci mpo na kokotisa biso na masuwa ya noe merci mpo na kokomisa biso na eglize na nzambe Eternel tobima na desobesance bien aimé. Bana Noe babimaki na desobesance. Alléluia. Bana Noe batosaki lisusu Nzambe te. Alléluia. Tango balobaka tour de Babel eza bana ya Noe bato bakendaki kosala catastrophique mpo na baprouve Nzambe. Bien aimé tosuki awa tozala na limite tanke bana na Nzambe. Tozala lokola bana ya Noe te. Papa alakisaki bango nzela, Nzambe alakisaki bango nzela, balingaki batungisa Nzambe. Nkolo apambolama na kombo na Yesu, au nom de Jésus. Amen. Luto masala kiambote, bye.